Mukebayi Diangienda eyeli bino esengo o mokili bosepela. Silwa Nzambi kwa nkanda ndombe ulungane mumbandwa ya kimbandwa nsuka muvutula kimbuta kyandi Nzambi ona waziona mawonso mumambi madamu ye Eva indombe kwandi vutudilekwa ulendi lutumumumfumwalongo silwanza Boka kadila ibukena ibukana kadila mpe kadi yandi nzambi eluvuva munu tutitomba yandi ukutuvana loka wankakako kabena boleko kabena mpe batatuko yandi kaka tina tulombele kwa sedi tutata mwanda velela Bika twakubikeno moko twavana tata nzambi kya mbote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Tosamba. Entsambu za mfumu wetu Yesu Kristu yezola kwa Nzambi wa selitu ye untu adia mwanda velela bika wakalanga yetu tukawau kwa yele mvu seye mwane mwanda velela. Amen. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandaki mateyi na biso. Tata pasteur moto ateyaki biso, abandelaki na banzembo ya Bayuda, ake na mibeko mikanda na ye ya suka toyoki tobomba tosalela mpo mokolo wana tobika. Mbotama ya tata na biso le 22 mars 1918 ezalaka vendredi. Lobi ya kala, loba mpe ya sika. Ntango Nkolo Yesu ayaki na mokili, mbotama na ye, Mama Maria moto azalaka na mokumba ya molimo. Ntango wana mpe banganga minene minene bazalaka. Oyo emonanaka Simeon ye asengaki na Tata Nzambe akoki kokufa te soki apamboli mwana wana amoni ye te na miso. Nkolo Yesu abotami ndenge tosalelaka mwana moke soki abotami, bamemi ye na ndako ya Nzambe, babimisi ye. Simeon asalaka likambo wana mpo asengaki na Nkolo. Nkolo Yesu abotami, kokola na ye asalaki makambo ya ndenge na ndenge, miracle na bomwana na ye. Azalaki mpe koteya ba mikolo l'âge ya 12 ans. Nkolo ye ntango babatisaki na Jean Baptiste, Jean Baptiste alobi ngai nakoki kosala likambo wana epai na yo te, yo nde okosala epai na ngai. Alobi te, kokisa mokano. Babatize ye. Soki lelo tozomona makambo nyonso tosalaka eza ya lelo te. Nkolo Yesu mwana Nzambe landaki nzela oyo nyonso ezali programme ya Tata Nzambe. Ye moko mpe alobi ngai lokola na ye mosusu nsima na ngai akoya kokokisa oyo etikali. Oyo ngai nasali te, ye akosala yango. Elakisi ke biso loposo moindo tozalaki bato te. Nani ayebaka biso? Nkolo Yesu alobi bien, limeme moko ebungi, nakoluka yango kino nakomona yango. Sur 199 moko abungaki. Eyebani malamu ke ezali biso bato loposo mwindo. Parce que bowumbu na biso, boloko na biso 4400 ans. Tata Molimo Santo aye, toyebi histoire ndenge ayelaki, ndenge esalamaka, ndenge pasi tozalaki nango. 1914 guerre ebandi, papa kulutu abotami. Papa de alonganaki angani kati na guerre. Botami. Papa Diangenda Kuntima mbotama na ye lokola fete ya lelo, guerre esili. Fete monene ezalaka na Italie, sepelaki fete mwana Nzambe abotami awa na biso kuna, kimia mpe ekoti. Lelo oyo misala oyo tosalaka ntango ya Nkolo Yesu mpe mosala monene tiaki basali service ezalaki ebele. Papa Kimbangu mpe ndenge moko, service ezalaki ebele. Ba papa ndenge moko batiki biso yango tozo continuer service. Biso nyonso tomoni ke fo totonga Yelusalemi. Lelo tour na biso toye na misala oyo tosalaka kati na lingomba, toye mpe kosala mpo na botongi ya Yelusalemi. Nkolo naza kolobela mingi towela na bokonzi ya likolo oyo etikali Nzambe akopesa. Tozali bandimi. Ntango ya Nkolo Yesu tomonaka ye te, toyebi ye te. Me tondimi na biso ke Nkolo Yesu mwana Nzambe ayaki kati na biso. Papa Kimbangu na ntango na biso oyo tomonaka ye te na 21. Me tondimeli ye, tolandi ye. Kondima wana nde eleki. Mokristo fo bayamba yo. Bana mike tomemaka bango na ndako ya Nzambe mpo bayamba bango, mpo bakola na mayele wana. Koli nango ntina ezali bengami mokristo. Nkolo Yesu soki babomaki ye parce que alobaki ye azali mwana ya Nzambe. Ah! Toyebi tata na yo, mama na yo, Joseph na Maria, mwana ya Nzambe. Kasi tobungi. Me biso bato tosi toza kolanda, oyebi ke likambo oyo yango nde kobikisa biso. Tozali bana ya Nzambe. Na yango lelo fete monene tozosala ntina ezali Papa Kimbangu aye mwana ya liboso Papa Kisolokele 1914 abotami, apesi kombo Kisolokele oyo ebungaka ye emonani ya mire dialungana likambo wana ekokani ekexiste likambo yango wana esako emonani diangenda kuntima eke na nga na motema evandi libela diangienda likambo wana eke na nga na motema diangienda kuntima. Soki toboyi, tobosani bango, tobungi nzela. Soki tokangami na bango, nzela na biso emonani pwelele. Balobi na biso na tour na biso totonga Yelusalemi mpo na kolakisa ete makambo nyonso ezali awa. Biso bato simbi Yelusalemi, yango eza kolobaki ete kimia, mongongo ya molai molai ya mabe ezala te, koswana na biso mpe ezala te, kobunda mpe ezala te. Elakisi ke oyo bamonanaka na miso na biso mpe bazali, oyo bamonanaka te mpe bazali. Yo ozokanisa oza yo moko, ozosala ma oyo olingi, oyo bamonanaka na miso te bazali kotala yo. Soki owangani, epreuve emonani, tala likambo osalaki. Ndenge nini tokobatela Yelusaleme na kimia nyonso, limemia, motungisi ezala te? Maloba mabe ezala te, kobunda ezala te, koswana ezala te. Sikawa tolobi ba papa babotama kati na biso, po lelo ezali fete ya mbotama. Yango wana batata na bamama toyebi ke makambo mingi ezozela biso na liboso eza koya. Ntango wana baya kotuna yo soki oyebi likambo te, ah, ekozala soni. Kasi ntango oyo bateyaka biso, ntango tokosimbaka yango, moto aye kotala yo, akotuna yo, okozanga moyen ya korepondre ye malamu. Me soki okipaka ata likambo moko te, na mosusu bayaka nango mpo na komeka, me na kati ya motema likambo ya valeur ezali te. Na ntango nde pasi ekozala na biso. Tondimi na biso tovanda na Yelusalemi na karaktere nini, na ezaleli ya ndenge nini, evandeli ya ndenge nini. Yango wana tosimba makambo oyo lelo. Papa Mfumalon, Papa Diangienda Kuntima abotami kati na biso. Mpona lelo tosilisi bongo na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Bika tokubika moko twatonda lusiku mosu totambuli kwa Tata Nzambi munkumbwa se ye mwana ye Tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye Tata mwanda velela. Attention les unités d'honneur à vos commandements. Compagnie de l'air. Gardez, vous. Musique. En avant, marche. Alignement armé de gauche à droite. De gauche à droite, blanc. Alignement. En place, repos. Ici, garde à vous. Gardez, vous. Vous les salut. Salut. Moniki Mbangu Kiangani. Fuma Longo, Fuma Dibulu. Bibuka vya nzitusu bikuba bene mukuvana nkembo yenzitusu. Imu dyao. Tata Fuma Longo. Tukulombela mpaka kule tambula nzitusu. Mpungi ya nzitusu kwa tata Fuma Longo. L'équipe pour l'exercice. Compagnie d'honneur. À gauche, gauche. Où les préparatifs des défilés d'honneur. Ici.